Yesu tonda nzambi moyame okangi tonda nani wakakale ndai bidila se Utilanga masemeto yundulanga mwanandi mwanisanga menizeto nanipi na nzambeto tonda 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 Yesu tonda nzambi moyame bokangeye tonda nani wakakale ndai bidila se Zambeye azali tata solo nako banga te Zambeye azali tata solo nako banga te Betelaki maboko yayo. Hey, Yesu Kristo Nazareth. Fokule ndisala salu kya kineneko koso salu toma sala kyo betela ye maboko abongi na lokumwe folo kya kukesesa ge mama fulu kyaku kisesa fulu kyaku kesesa zilavu ya vilange wasongayo fulu kyaku kesesa gedibundu fulu kyaku kesesa fulu kyaku kesesa Zilavu ya vilange wasongayo uluka kukesesa Vokule nisala salu kya kineneko Koso salu toma sala kyo Na beti mololo vukaikama Uluka kukesesa Mama fulu kyaku kisesa fulu kyaku kesesa zila Zilanzambi ena pasi emyangala simbeno lwazokyo kyampa Zilanzambi ena pasi emyangala simbeno lwazokyo kyampa Mono nzambi ngeti mona malwe tivanganga sadile notangubu ena Mono nzambi ngeti mona malwe tivanganga sadile notangubu ena Mabanza mamiki mabanza menoko Hallelujah Zilanzambi kezi la zenoko Etisanilanga koso utangudira Mambunga nemuke
mabanza mamekei mabanza menoko. Hallelujah. Zilanza mikesi lazenoko. Yetisa kilanga koso utangudira mambunga nemuketika. Ngekwa dibundu mukya mawetita bonzambi kakena koko. Ngekwa dibundu mukya mawetita bonzambi kakena koko. Wetisola nzila iu nasadila zilanza bivo ya satana. Wetisola nzila iu nasadila zilanza bivo ya satana. Mabanza mamekei mabanza menoko. Hallelujah. Zilanza mikesi lazenoko. Yetisa kilanga koso utangudira mambunga nemuketika. Mabanza mamekei mabanza menoko. Hallelujah. Zilanza mikesi lazenoko. Yetisa kilanga koso utangudira mambunga nemuketika. Unapasi ngetita dada utondele umatanga ngetita tondele. Unapasi ngetita dada utondele umatanga ngetita tondele. Mumayela ngetita dada utondele umatanga ngetita tondele. Mumayela ngetita dada utondele umatanga ngetita tondele. Mabanza mamekei mabanza menoko. Zilanza mikesi lazenoko. Yetisa kilanga koso utangudira mambunga nemuketika. Mabanza mamekei mabanza menoko. Zilanza mikesi lazenoko. Yetisa kilanga koso utangudira mambunga nemuketika. Mabanza mamekei mabanza menoko. Zilanza mikesi lazenoko. Yetisa kilanga koso utangudira mambunga nemuketika. Mabanza mamekei mabanza menoko. Zilanza mikesi lazenoko. Yetisa kilanga koso utangudira mambunga nemuketika. Oh mfumu nzila nzambe pasi emyangala simbeno lwazoki okyamba. Haleluya. Mabanza mamekei mabanza menoko.
zila nzambi ke zila zenoko oh yetisa dilanga koso utambudira mambuma memuketika. Alors, abonnez-vous massivement et surtout n'oubliez pas de décrocher la cloche de notification pour ne rater aucun de nos programmes. RK Pro TV. Au commencement était la parole, et la parole est Christ. Radio Parole Vie, la radio qui donne à travers la parole. Ozanzambe na banzambe, Ozanzambe na banzambe, Ozanzambe na banzambe, Ozanzambe na banzambe, Ozanzambo tonda nguya, Ozanzambo tonda nguya, Ozanzambo tonda nguya, Ozanzambo tonda nguya, Ozanzambo bikisaka, Ozanzambo bikisaka, Ozanzambo bikisaka, Ozanzambo bikisaka, Ozanzambo kangolaka, Ozanzambo kangolaka, Ozanzambo kangolaka, Ozanzambo kangolaka. nayonde na temotemae, Nayonde na temotema, nayonde na temotema, nayonde na temotema. Nzambe, Kumama yawe kuma, Nzambe, kumama yawe kuma, yavandi na kemo, kumama yawe kuma, Elija basantue, kumama yawe kumama. mokote akokani na yo ya Yesu, Mokote akokani na yo Yawe, mokote akokani na yo Yawe, mokote akokani na yo, mokote mokote akokani na yo ya Yesu, mokote akokani na yo Yawe, mokote akokani na yo Yawe, mokote akokani na yo. yema bobele yo Yawe, bobele yo, Bobele yo, yo Yawe, bobele yo, bobele yo, bobele yo Yawe, bobele yo, bobele yo, bobele yo Yawe, bobele yo. Kakayo Yawe, kakayo, kakayo Yawe, kakayo. asana nzambe nga totombola nzambo toyebi nzambe mosusu te. Haleluya. Ni nzambe ya mai, ni nzambe ya singa, ni ya mafuta, ni ya singa, ni ya bougie. O somba bougie rouge, o bougie blanche, o tumbango na 2 heures, o tumbango na 4 heures du matin. Toyeka melaka kombo moko, o pesa mela biso. Kombo na Yesu Masiya Nazareth, nzamba solo pe abomo, nzamba siko na biso na ngomba ya Golgotha, na masumu. Yende Yesu Masiya Nazareth, ebise bobelese yo. Mosusu azate na likolo na se pe na se na mabele, totombole mosantu ya Israel, totombole nzamba akoka na nyonso, nzamba akomisa bitumba na biso ya ye, elonga na asepela kopesa ngo ya biso, atombwama na tongwa lelo, na butu ya lelo, na ponga mashone priere ya lelo, atombwama tobondeli na kombo na Yesu Masiya Nazareth. totomboli yo mokonzi na nyonso, tombwama na ntongo oyo Yesu Masiya Nazareth, tombwama na yo Père Céleste, Yahweh, bibezo ebisanga, donc
tombola on est toye banani ozali. Voilà pourquoi nous tombola yo. Oh le créateur incréé. Tomboa mana yo Yesu Masia Nazareth. Tomboa mana yo Nzamba Lola. Tomboa mana yo la parole qui a été faite chair. Tomboa mana yo la parole qui a habité parmi les humains. Tomboa mana yo Père Dieu. Nzambe o c'est quoi? Yahweh o longaliwa. Nzambe o domina na likolo domina na mabele domina sina se abasofa. Nzambe tomboa mana yo Yesu Masia Nazareth. Oh Nzambe makoki Nazareth. Le Dieu tout-puissant. Nous t'élèvons Jésus. Rejetons les David. Les bâtons de Moïse. Que ton nom Jésus soit élevé. Que ton nom Jésus soit élevé. Tomboa mana yo Yesu Masia Nazareth. Tolobete yonde zamba bomo, tolobete yonde zamba solo, tolobete yonde mokokisi ya bilaka, tolobete yonde bikamwa, tolobete yonde elonga, tolobete yonde mosibori, tolobete yonde mokaroli, tolobete yonde mopesi na bomo, tolobete yonde zamba solo pe ya bomo, totomboli yo na tongo ya lelo, totomboli yo na kati ya losambo oyo. Totomboli yo na kati ya mabota nyonso. Que ton nom soit élevé. Que ton nom soit élevé. Que ton nom soit élevé. Au-dessus de tous les noms. C'est toi le Dieu véritable et vivant. C'est toi le maître de tout esprit. Jésus de Nazareth. Zamba solo pe ya bomo. Obona yonde kambolaka. Amimoni samana bomo beba kati pongi na butu alelo. Amen. Na bomo beba papa pe ba mama. Na ba couple oyo. Tala ndeko santé so tungisa masepela kata pongi kwa bele la Yesu Masia Nazareth. Tu bisa nzambo oyo. Akuta na mabota oyo. Tu bisa nzamba mona ba prom oyo zo ko ronger ba famille. Komo oyo za ko pese mitema batu. To bonde na Kongo na Yesu Masia Nazareth. Oh Yesu Masia nzamba ba famille ba famille. Bonde mokango liba kosi. Baza elongo na biso na chambo ya lelo. Tala bitumba yetelemi na kati ya famille. Tala maladi yetelemi kufa yetelemi. Tala mikakatano ya ndenge na ndenge. Oyo eyakable. Mabota ba famille. Bapapa pe ba mama. Kasi yawe na tombo ya lelo. Na veille ya lelo samedi. Tata osanye epai na yo. Koloba ete nzamba solo pe ya bomo. Banda komona mabota nyonso. Telema na mabota nyonso. Telema na bafamille nyonso. Na vie ya papa, na vie ya mama, na vie ya mon frère, ma soeur. Oya sobondela na biso elongo. Yesu Masia tomama. Yesu Masia telema. Yesu Masia mimoni sa. Yesu Masia semola lomoko. Yesu Masia kangola. Yesu Masia bikisa. Yesu Masia kangola. Osanzamba bomo. Osanzamba solo. Osanzamba na muya. Yono kausaka pizoni. Yono kausaka bapota ya mitema. Yono sekisaka. Milonwe sekakala. Yono dikisaka. Yawe ata maladi. Oba bengi ekilable. Muya ya kombo na yo eza kobikisa. Ya botika otelema. Na tongo ya lelo. Na mabota nyonso. Na bapapa na bamama. Yesu Masia telema. Na kombo na Yesu Masia Nazareth. Zamba bomoi. Yawe telema. Les hommes de Dieu. Les hommes atana mutema. Tout ça bela pona mabota. Yes. Eza bandeko mususu. Bazui ba problème na ba santé na banzoto. Eza pache uti na ngambo ya Satan. Amen. Apôtre Paul a joué sur bandeko à Galate. Abi, vous courriez bien, qui vous a arrêté. Abi, cette influence devient point de scellé pour vous appeler. Satan a comme une influence à ma casse na kata ma bota. Attaque aux âmes kolo internafte. Mais attaque aux âmes kolo samedi à jeûne et prière. Mais le kolo matibiso na mitema, les hommes de Dieu. Tout bon de la pona ba famille. Nyoso Satan a zo bongisa. Pona ko lelisa ma bota. Amen. Talande tindeko. Makambo tu ko les hommes de Dieu. Papa la muki na la muki boy. Maman la muki, papa longana mbeto akokate makole comme et boy ko télé makole lembi mbala moko du coup comme ça tala na famille makambezo simba tendeko alors tu ndoto
ya mabe na fama la mukabe ndoto yango comme mona ba réalisation yango to détruire ba projet no so satana contre ba famille to détruire ma bonction no so satana contre ma bota to bonde na kombo ne suma sia Nazareth nom de Jésus-Christ de Nazareth au nom de Jésus-Christ de Nazareth. maladie wana baplan ba projet nyonso ya bonguna satana na kati ya mabota na koisi yango na condamner yango na détruire yango na déclarer yango na complètement nulé sans effet au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Koloto pesio merci. Yesu Masia Nazareth nzamba solo pe abomo. Osepela ko comme sabituma na biso ayo pe longa no ko pesango biso. Amen. Kolo merci pour la disponibilité pe biso na butu alelo. Ko kata pongi pona ko somba te ko teka teka skobele la ya wenzambe. Longa mabote no so mokili mobimba. Kolo ndima sacrifice na biso a jeune na mokolo alelo. Tata yo kapelo sambo na biso pe yanola. Tata tozoni mete le sambo to sala to simbela ngo biyano. Amen. Pe to ko tatu la pamba te sengo le sambo ezabiyano. Amen. Kolo merci na disponibilité pe na différentes familles partout à travers le monde entier. Kolo tous à la brancher na Delafa TV, na RK Pro TV, na Delef TV 2, tata na tina kobele la yo. Kolo zone lokumu, Jean Kimbe pe ma San Joli, na kombo na Yesu Christ na Nazareth nzamba solo pe abomo. Nzamba makoki nyonso. Réponse na kondima loko la peuple moko to bondeli. Petolobi. Amen. Amen. Merci les hommes de Dieu. Merci Bassan Nzambe pour la disponibilité. Merci papa, merci maman. Merci bien-aimés de le Seigneur, chers auditeurs de la Radio Parole Vie. Merci chers téléspectateurs. Merci chers téléspectateurs. Il y a de la Fa TV. Il y a Delef TV 2. Il y a Chiffre 9 TV. Puis il y a RK Pro TV. Tikangolo, Bolingo. Puis Bolamu, il y a Yesu Masia Nazareth et Bilabino. Partout dans 4 coins du monde et pas vos amis. Par la grâce de Dieu. Merci les hommes de Dieu. Rapidement, tous autant une portion de l'écriture pour notre côté dans le sambo. Bien-aimé, le samedi, c'est un grand rendez-vous. Bien-aimé, une grande rencontre. Il y a Nzambe, dans la Radio Parole Vie, il y a le sambo. Les hommes de Dieu, vous savez, celui qui est capable de prier est capable de tout. Aza capable de repousser même de le bachelaï. Bachaba limite, mais celui-là est capable de repousser ma limite. N'habitez quel genre de limite bachela bien aimé de le Seigneur. Mais je crois que par la grâce de Dieu, dans le sambo oyo, c'est possible ba barrière, ba lien, ba loi, ils allaient la renverser afin que Christ à la glorifier et honorer. Les hommes de Dieu, nous sommes dans le livre de Jérémie chapitre 17 verset 11. La Bible dit ceci. Eza litangi oyo to sala kango mwa mingi na domaine na combat spirituel. Parce que le sambo sangsi biso lelo to to le kana enseignement par la grâce de Dieu. Eza le sambo, il y a délivrance. Yango bien-aimé de le Seigneur, tu vas réaliser à chaque fois nzamba zo bisa biso exhorter libote nanga na likambo tel, c'est que Dieu a un aposa été libote mo quelque part au bossa manabiso. Balonga na situation au bazana yango de manière à ce que bateto la bola mupengolo ya nzamba solo pe abomo o ezabongo Yesu Masia Nazareth. Il est écrit ceci les hommes de Dieu.
comme une perdrix qui couvre des œufs qu'elle n'a point pondus, tel est celui qui acquiert des richesses injustement. Au milieu de ses jours, il doit les quitter et à la fin, il ne qu'un insensé. Le solo est le solo, il y a perdrix. Perdrix, aza lokola soso. Aza soso, aza tellement rare. Na cité comme ça, na ba faire mebele au monde na difficulté. Azaka plus na Asie. Soso yo, a na spécificité, topé particularité moko les hommes de Dieu. Aboua kakamaki na difficulté. Aboua kakamaki pamba pamba te. Mais Aza na mission moko songolo. La Bible dit comme une perdrix qui couvre les œufs qu'elle n'a point pondu. Perdrix a na mission. Afin de la jamais maki oye moko abouaki. Atambula atambua na kata zamba. Alukaka maki ya basoso musu avandela. Oh! Soka kuti maki na zamba. Soki avandeli yango. Soki mikolo na ekoki les hommes de Dieu. Nde maki wana sema soza na kata maki wana eju forme ya perdrix. C'est comme ça que permet à perdrix à garder racine, à garder kinkulu, topé à garder race. Ata kweza maki libata, ata maki kelele, ata maki dendon, ata maki soso kabe normal. Ce qui perdit à fandeli yango et que mikolo na ekoki. Comprenez que les hommes de Dieu que semence wana za na kati ya maki est comme automatiquement perdrix. Donc perdrix et ça na ba tebele ko réaliser les hommes de Dieu. Bazo za biloko ba tuna makasi. Et loko ya yete. Mais aluke koma ya ye. Perdrix boka maki te mais a tambula. A luka maki. Soka moni maki avandela. Et ça na ba tebele pendant que je parle. Santé na ye perdrix fandela. Oh en soin de quoi bela raté? De quoi aza maladie fte abela bela te mais perdi aye a moni bomo na ye habité santé muto fona fande la ko comme maladie santé a maman fona fande la comme maladie lokolo fona fande la pota oyo e obika ka jamais poto ko kaukate rhumatisme ko kauka et aussi la te voilà thrombose oyo nde bandoka ngola balobaka eza bato ebele thrombose ya kobwakela thrombose ya kindoki AVC paralysie ya kindoki nyonso ya kobwakela. Pourquoi? Parce que eza na perdi moko a perdi aza soso mais perdi tozolobela aza image ya Satan o aza représenté na mutu moko songolo afandela basante bato afandela maternité bato mwasi aza malamu mobali pe aza malamu nde bamétier bazo déclarer mais semence ezate. Pourquoi? Perdu avanda spirituellement bozana bino bien mais bosimba bana te. Pourquoi? Parce que perdu afin de la maternité ozana diplôme ozape mayele perdu afin de la na mayele na diplôme luka musala lukio. Pourquoi? Parce que perdu afandi pendant que telemisa perdu wana te yeba ke maki wana et comme perdu musala wana ezo forme perdu. Pona nyonso wana ezo forme perdu te. Il suffit tout simplement sani au télémisaye. Il est temps, cher bien-aimé dans le Seigneur, il y a côté les misa perdu pour afin de la kamaki ya boakite bafin de la ni na domaine mon ya vie mon frère ma soeur bafin de la parfois santé parfois maternité parfois fiançailles mbala simba mbong yaya bo umeli na ye mo réaliser bo kakobala na te nyonso wana perdu fanda parfois perdu ça déclarant que yo o bako honorer ote mobala na possibilité ana ba moyen mais bo comme na bane belé bozo bota même kanisi wana pa mobala ezate. Pourquoi? Parce que perdu penser na ye eza ozo forme na ye ozo forme à célibat ozo forme à maladie ozo forme à pauvreté ozo forme à sécheresse ozo forme ya kolela waneza misala perdu. Les hommes de Dieu makome lobi ke suki wana te obi lokola fin de la kamaki oya bwakite aza lokola moto oyo azozwa bozuya batu injustement eza bato ebele babotola eloko mosongolo babotola eloko nana botola eloko nana botola o santé nana abotola eloko mosongolo nana zwa yango injustement
Mais c'est que j'ai aimé les hommes de Dieu na partie assez. Blebi. Na suka nango. Aobima mutu na mayele te kasi mikolo na ye ekokoka te mutu afandela vie na yo perdu afandela domaine na vie na yo mikolo ne kokoka te fois tellement perdu afandela domaine na vie na yo au milieu de ces jours il doit les quitter mutu afandela santé na yo au milieu de ces jours il doit les quitter mutu afandela libala na yo au milieu de ces jours il doit les quitter mutu afandela ba faire na yo au milieu de ces jours il doit quitter akokisa mikolo na ye te c'est ma comme perdite ya yo kotikala ya yo ya yo kozala ya yo nazoyebisa moto akondima na ntongo lelo mama papa ozogene na biso elongo ozosamba na biso ya yo kotikala ya yo ate bafandela sante balobi eke yo kobika te me na ntongo lelo motu wana azotelema ozokoma libre ozokoma libre so balia vi na yo omela bakisi ntango nyonso ntongo midi pokwa munoko ekoma kolumba solo bakisi na baurine na yo ekoma kolumba solo bakisi lelo na mutoke ekoma kobimisa solo bakisi lelo perdi azotelema debita fana na domaine nini atafandela yo na bandoto olota bandoto ya mabe olota bandoto bamari mpe bafemme de nuit bandoto ozolia na bato bazolando na nzete bazolando na zamba opungi olota ndoto baotya batonga mpa mungango oyebi te lelo perdi azotelema ata sala 2 mois ata sala 3 mois. La Bible dit ceci, les hommes de Dieu, les ténèbres ne régneront pas pour toujours. Oh, je parle à quelqu'un ce matin. Perdu wana, akome la tepo na seko, akome la tepo na seko. Mikolo na esi ekoki, mikolo na esi ekoki, mikolo na rodondo esi ekoki. Azotelema na nzalo sambo, azotema lo samba kondima. Na tomba lelo, ataza tata leki, ataza tata mwasi, ataza noko, ataza muninga, ataza liaka nange longo. Ataza collègue ya service ataza nani lelo azotelema na osepela na ntongo aloba sala na nzambe namona nde mama azwi décision abina umena na vie ya pasi namena vie ya maladie namena vie oyo namena humiliation namena limitation na ntongo lelo na boyi eta oyo perdi fa telema akotelema akolongwa j'aime la parole nazosepela mikolo na ye kosila te mikolo ne kosila te akosilisa ngo musika il faut telema il faut longwa na mona ndenge perdi azotelema ya kotelemisa perdi nyonso okotelemisa ye wate ya ofandela dossier vi na yo makambo ezosimba te otika dossier quelque part babengaka yo te préfecture ebengaka yo te ozosala baexamen oza permis de conduire po perdi sa fanda abi yoko oza permis te yoko sepela te yoko bonga te yoko tatola te yoko mata te yoko avancer te po perdi vanda. Mais la Bible dit ceci au milieu de ces jours na katikata mikolo na ye Bible ndi lobi lelo tokopenga na ye toyebi so longwa perdi oleli singa pe mingi longwa perdi longwa na tonga lelo perdi azolongwa ya ozobeta maboko pa ozwami ozobeta maboko ozotelemisa perdi afana domaine moko avi na yo ozotelemisa ye grondo mana boshi perdi atelema afandela santé perdi atelema afandela maternité perdi telema ozopesa forme ya stérilité ozopesa forme ya célibat ozopesa forme ya maladie na ntongo ya lelo ozotelema na kombo na Yesu aletelema mekokolongwa au nom de Jésus telema okokuta ya volonté mikolo ekosate lelo ozotelema perdi ozotelema au nom de Jésus
Papa, maman, les hommes de Dieu, le lot perdu, Mikolone Kokokate, Toko Penganaye, Toko Chasseye, Atalia Ganabiso, Ataza chef à Moussala, Ataza Nani, Mikolonaye Kokokate, Toko ta deuxième partie, le monde a besoin d'un char que char de feu. Yes. Oui, l'homme de Dieu. Oui, l'homme de Dieu. Alléluia. Merveilleux. Amen. Amoni souffrance à peuple naïe. Alléluia. Amoni souffrance à libota moko. Amen. Amoni souffrance ya maman moko papa moko. Oyo perdri a vande la vie naïe. Après ça y forme à stérile. Après ça y forme à maladie. Na tongo ya lelo. Motonyon so oyo za derrière souffrance wala. Motonyon so oyo za derrière situation ya pasi. Ozo vivre na tongo ya lelo. Esengeli a libérer vie na yo. Tombro le bon mobile s'il vous plaît, maman, papa, mon frère, ma soeur, ne koto sambe anabiso longo. Na moment o tombro le bon mobile, lo ban kolo Yesu Masiya Nazareth. Kolo Yesu Masiya Nazareth. Bible lobi nanga. Bible lobi nanga. Moto nyonso. Moto nyonso. Oya zo trouble ngai. Oya zo trouble ngai. Ataza tata nanga. Ataza tata nanga. Ataza mama nanga. Ataza mama nanga. Ataza voisin nanga. Ataza voisin nanga. Ataza ndeko nanga. Ataza ndeko nanga. Pasi azoluka ponanga. Pasi azoluka ponanga. Azoluka ko troublenga. Azoluka ko troublenga. Ye moko ndeko la trouble. Ye moko ndeko za la trouble. Yango na tongo ya lelo. Yango na tongo ya lelo. Ndenge na tomboli loboko. Ndenge na tomboli loboko. Nazo déclarer. Nazo déclarer. Na kombo na Yesu Masiya Nazareth. Yesu Masiya Nazareth. Moto nyonso. Moto nyonso. Oya azolukela nga pasi. Azolukela nga pasi. Na tongo ya lelo. Na tongo ya lelo. Epai nyonso yaza. Epai nyonso yaza. Ayamba mopanga na Nzambe. Mopanga na Nzambe. Mopanga na Nzambe. Mopanga na Nzambe. Elanda ye. Elanda ye. Mopanga na Nzambe. Mopanga na Nzambe. Epapa ye. Epapa ye. Mopanga na Nzambe. Mopanga na Nzambe. Ekata ye. Ekata ye. Mopanga na Nzambe. Mopanga na Nzambe. Ekweisa ye. Ekweisa ye. Oya zobundisa. Oya zobundisa. Libota nanga. Libota nanga. Oya zobundisa. Oya zobundisa. Bandeko nanga. Bandeko nanga. Oya zobundisa. Oya zobundisa. Bana nanga. Bana nanga. Oya zobundisa. Oya zobundisa. Bapara nanga. Bapara nanga. Oya zo trouble. Oya zo trouble. Libota nanga. Libota nanga. Na tongo ya lelo. Mopanga na Nzambe. Elanda ye. Elanda ye. Au nom puissant de Jésus de Nazareth. Déclaré na tongo na Yesu Masiya Nazareth. Nazo déclaré moto nyonso. Oazo troublé. Nazo déclaré na tongo na Yesu Masiya. Nani azo trouble vie na yo. Nani azo trouble vie na yo. Nani azo trouble ya te na yo. Nani azo trouble libote na yo. Papa na yo. Nasala na yo. Lelo. Libota na yo. Asanani. Moto asanani. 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 Yena yo. Oya zo trouble vie na yo. Yena yo. Oya zo trouble vie na yo. Yena yo. Oya zo trouble santé na yo. Ibala na yo. Musala na yo. Yena yo. Azopesa yo. Ya maladie. Azopesa yo. Kombo na Yesu Masiya Nazareth. Alléluia Jésus. Alléluia Jésus. Alléluia Jésus. Yena azopesa yo. Forme ya célibataire. Yena azopesa yo. Forme ya maladie. Ya stérilité. Ya stérile. Yena yango. Oya azopesa yo. Forme ya chômeur. Tongo ya lelo. Ya tongo ya lelo. Ayamba mopanga na Nzambe. Ayamba mopanga na Nzambe. Ayamba mopanga na Nzambe. Adala chasser. Adala chasser. Adala chasser. Adala chasser. Na vie na yo. Na libota na yo. Adala chasser. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus qui Nazareth. Alléluia. Moto nyonso. Ezala za wapi. Ezala za moninga. Na bengani ye.
Jésus-Christ de Nazareth. Les hommes de Dieu. Perdu dans Azofan de la qui oesa yete. Azofan de lango na objectif moko. Apes sango forme. Papa, maman, mon frère, ma sœur. Monguna telemaki. Pour apes sa yo forme ya maladie. Apes sa yo forme ya stérile. Apes sa yo forme ya chômeur. Apes sa yo forme ya moko songolo. Na vie na yo. Tope na libota na yo. Famille na bino zakapata kolela. Atat esprit ya tetitesse na bomo ya bana. Alléluia. Na tongo ya lelo. Okoboya forme nyonso. Oyo perdri apesa yo. Oyo apesa na libota na yo. Loba tolo Yesu Masi ya Nazareth. Kolo Yesu Masi ya Nazareth. Na tongo ya lelo. Na tongo ya lelo. Kolandisama na liloba na yo. Kolandisama na liloba na yo. Nazoboya. Na vie na nga Blanchard. Na vie na nga Herbi. Na libota na nga Blanchard. Na libota na nga Herbi. Na santé na nga Blanchard. Na santé na nga Herbi. Nazoboya. Forme nyonso. Oyo perdri apesanga. Forme ya maladie. Na bomo inanga. Tope na libota na nga. Nazoboya yango. Célibat prolongé. Nazoboya yango. Stérilité. Nazoboya yango. Chômage. Nazoboya yango. Condamnation. Nazoboya yango. Vie ya pasi. Vie ya humiliation. Na vie na nga. Na libota na nga. Nazoboya yango. Ndenge nazobeta maboko. Nazoboya yango. Nazoboya forme wana. Naboyi forme wana. Naboyi situation wana. Naboyi na nga. Na libota na nga. Na couple na nga. Na foyer na nga. Na vie ya mwasi na nga. Forme wana. Forme nyonso. Bazoluka bapesa biso. Forme nyonso. Bazoluka bapesa biso. La vie à mon forme nyonso. Omoka satana. Bazoluka bapesa. Boya. Beta maboko. Boya forme wana. Boya situation wana. Boya situation wana. Boya situation wana. Boya maladie wana. Boya stérilité wana. Boya célibat wana. Boya célibat wana. Boya chômage wana. Boya condamnation wana. Boya limitation wana. Boya yango. Na bomo na yo. Na libota na yo. Na vie ya bana na yo. Na vie ya mobali na yo. Na vie ya mwasi na yo. Maladie wana. Maladie wana boya yango. Maladie wana boya yango. Condamnation wana boya yango. Échec wana boya yango. Humiliation wana boya yango. Vie ya pasi wana. Vie ya dépendance. Vie ya dépendance. Boya yango. Pauvreté wana na vie na yo. Na libota na yo. Boya vie ya pauvreté. Boya vie ya pauvreté. Boya célibat. Boya célibat. Célibat bazoluka bapesa yo. Comme forme ya vie. Boya célibat. Boya maladie. Boya condamnation. Boya échec. Boya humiliation. Boya pauvreté. Boya condamnation. Boya yango. Puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Les hommes de Dieu. Oui, l'homme de Dieu. La Bible dit ceci. La vie et la mort sont au pouvoir de la langue. Amen. Les ténèbres ne régneront pas pour toujours. Jamais liboto cause forme à perdre. Jamais liboto bana semence na bango. Perdre fan de lango. Cause forme à perdre. Lelo. Le perdre fan de la famille na yo. Na vie na yo. Na santé na yo. Na ba projet na yo. Na destinée na yo. Na tongwa lelo. Perdre azotelema. De ba kole Jésus à Nazareth. Perdre nyonso.
afana domaine moko avinanga ndenge na tombo loboko azolongwa mikolone kokate lelo perdri atazaka na mboka ata na capital ata na zamba ata wapi azala mutu ya famille azala connaissance azala mutu église na tongwa lelo yo perdri semence nanga ekozwa forme na yo te yanga herbi ekotikala yanga oza na eloko kozwa te na vi nanga oza na eloko kozwa te na sante nanga lelo ozotelema nazokoma libre au nom puissant de Jésus de Nazareth. Le perdu nos enfants de la domaine a vu la tika. À libérer maintenant ce matin. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Le corps ba umu na Yesu Masiya Nazareth. À le perdu aux longwa. Enfant de la santé na yo. Enfant de la libala na yo. Enfant de la vie chrétienne na yo. Enfant de la destinée na yo. Enfant de la makambo na yo. À libérer. Pesami. À libérer. Katikata mikolo. Sans négociation. Maman négociation zate. Natonga lelo. Pezo telema. Toko négociété. Pezo telema. Azolongwa. Koma libre. C'est bon, c'est à la libre. C'est à la libre. Au nom puissant de Jésus de Nazareth. Amen. Kolotopesio merci. Brosoko mabushenda manabusheke. Broko maboke yakamanabushi. Broso manabushenda. Talibote kangamaki. Il avait dit les hommes de Dieu. Voici le peuple qui était longtemps assis dans les ténèbres. Voici le peuple qui était longtemps assis dans les ténèbres. A vu une grande lumière. Tala pole nanzambe ndenge ici. Et longoli perdri. Molili disparaître. Tama kambuye sumasa na zigata sali. Kolototombolo na vie andeko. Na foyer oyo, na couple oyo, na libota oyo, na famille oyo tata, na maravia ndeko tata, na santan ndeko, na makamba ndeko, kolozwa lokumu, kolozwa nkembo, zwa masanjoli. Kolo merci pour la nyonso sali. Kolo soko pesa biso mokola lundi na internaf, to continuer matia oyo tozanga te kokumisa yo. Zwa lokumu kembo masanjoli. Na kombo no Yesu Kristo na Nazareth nzamba solo pe abomoy. Nzambe ya longa pe bikamwa. Des bons sur la maloko la peuple moko to bondeli. To lobi. Amen. Merci les hommes de Dieu, acclamons le Dieu vivant et véritable. Acclamons le grand vainqueur du Golgotha. Acclamons le Seigneur des Seigneurs, le Shiloh, le possesseur de toutes les choses. Amen. Le maître des temps et des circonstances. Des saisons. Yes. Merci les hommes de Dieu. Merci papa, merci maman. Bebokata pongi pono osamba na biso tongo nyos. Tika kola sala binongo le pe bolam. Le samedi, kola ma recommandation to je pas une kolo, to je naka chaque samedi. Donc de to bandi le sambo butu butu lelo. Donc to ressemble la pena ngonga, il y a 12h, il y a 15h, puis il y a 18h pour notre chiter na programme. Mais ya li banda ba er to pesi soza disponible. Yakobele la Nzambe, Pambate la Bible dit cherchez l'Éternel pendant qu'il se trouve, invoquez-le tandis qu'il est prêt. Tobele le temps aza komi moni samande ko to on so moni ke besoin le sambozali sambela Pambate oyebite perdu nini o azoluka ko troubler bo moyo na yo. Nazoni mande to bondeli par la grâce de Dieu to rotatola ngolupe bola mo Nzambe na bo moyo. Nebe to kuta na lundi na intercession internationale des familles topé internaf na mukuse to continuer matia oyo ke molili et comme la te pona libela topé perdri et sengeli atika ba domaine ya vie na biso. Merci les hommes de Dieu. Ndeko so oza bien-aimé, branché la télévision, les hommes abété ba numéro na biso ezawana. Kasi ndeko sepelo so appelé matia na WhatsApp. Bien-aimé dans le Seigneur, numéro ezali plus 243 89 75 70 917. Wana okozwa biso na kati ya Radio Parole Vie, tokozanga te ko répondre yo ko lantama ko ezali bongo demande na yo bien-aimé dans le Seigneur, to pose la notification matia. Là je dis un grand merci na basana Nzambe, na mona berger Blanchard Moke char de feu, pasteur Prince Mavouba pain de vie.
nomona mama Karine Tsaou nzamba pambola yo nomona bassin nzambe katna osika mingi baza dans l'ombre ndeko héritier vuvu kola pambola yo sur sa pemba mayamona ndeko Chris Kundenga DG Enoch et pas wa pezami na régie kuna kola salo penza ngolo pe bolamu merci ndeko nangai Nata Kifuta ozaki na sima caméra et longona ndeko Boko Sanderson na Delef TV 2 pena Chiffre 9 TV merci na RK Pro TV Rais Kangi Bwelo RK Pro TV pour na nyos bosala na tina na biso tika Yesu Christ Nazareth amona bino asala ndongolo pe bolam soki Christ a mezongelité tozondi maete tokuta na bon mokolo lundi na continuité ya sujet oyo tozobonda na tina nango merci na confiance bozo sala biso pe na attention bozo pesa biso ba famille kolo Yesu Massa Nazareth asala ndongolo pe bolam nous sommes une grande équipe il y a Radio Parole Vie oyo bien aimé tous un objectif bien aimé ya conseiller bino ya kotia bino sango malam na nzela Radio Parole Vie to pe na nzela ba chaîne na biso YouTube de toti kotanga par la grâce de Dieu bongo soki Yesu Christ en Nazareth a mezongelité tokutani lundi par la grâce de Dieu tika Yesu Christ en Nazareth nzambe moko tondimela nzamba solo pe abomoy apambola bino merci que Dieu bénisse au commencement était la parole et la parole Christ Radio Parole Vie la radio qui donne à travers la parole. Abonnez-vous sur RK Prod pour équilibrer votre vie. Un programme consistant pour votre vie chrétienne. Campagne évangélique. Prédication. Prière. Enseignement biblique. Divertissement. Cinéma. Musique. Alors, abonnez-vous et n'oubliez pas de décrocher la cloche des notifications pour être informé à tout moment. RK Prod TV.